Sœur la joie Salut la et famille Zuzu. Na sœur la joie, napesi bino mbote oyo tomali semeki national bino na la famille okende wala mabundu, mbisi ya rouge ya voilà, eza mabundu te, mbisi ya rouge. Voilà, mpona na bokebi nyonso oyo ebele bayeba ndenge na kokalinga mbisi te. Moni okalinga mbisi, otie fufu mpo ekangama te na kikalungu. Na yeli bino technique ya sika. Ça fait longtemps tomona ntenga ya bino sala fino ozalaki maladi. Nzambe asungi na rétablir vite yango. Moni nazongeli bino lisusu, ngai nazolongola basali te ya mbisi na ngai. Vraiment, bolanda na bokebi oyo tokokalinga mbisi. Okotia nini? Botana ye na kokalinga mbisi mpo ekangama te na kikalungu. Voilà, ndo mpe boza na bakasa kuna, bokosala kaka ndenge nsala azolakisa bino. Eza bien makasi ke ozwi mbisi, okalinga, ekangami, baposo elongwe. Nazwi mwa bref mungwa, natie na kati, natie mwa mai mpo elongwa mwa zei bikabulasi nazalaki nango te lelo. Voilà, tala ngai wana nazosokola mbisi ya voilà, nazosokola mwa mbisi mpo mbisi ezala propre. Nde natiaki yango mungwa bongo, mungwa si ekoti mpe deya na kati. Nasokoli yango bien mpo nga nalingaka zei te. Omoni, nasokoli yango mai kitoko. Risiko kotiango banzela ndenge to balakisa biso na Kisasa. Na Kisasa balakisa biso boye: fo mbisi otia bati pota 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 pota, ozokisi zokisi zokisi mbisi yango, zokisi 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 ye mpona azwa mungu ekota eti na kati. Ndenge ozali komona wana, nazwi mpe mungwa na tie, nazwi mungwa na sucre. Bomoni deux couleurs, sucre oyo ya koko nazwi na tie, nazopalola, nazobakisa, nazonika bien mpo mungu ekota. Voilà, nazwi kikalungu na ngai ya mafamille, natie, natie l'huile. Botala bien, nazwi likasa oyo ni likasa likemba, natia yango bien. Moni, natia yango mpe mafuta ekota na kati ya likasa. Bomoni nde nasali, bino mpe bosala kaka bongo. Sikoyo kozwa mbisi, tala nde nazokalinga mbisi. Bomoni mbisi ekopela kitoko, ekokangama te na kikalungu. Voilà, soki bino mpe bosali bongo, eza bien. Botala batechnique ya sela bajo, ozolakisa bino technique ya bien. Mpona nini? Oyo eza solo, basolo na aubergine mike, solo na aubergine. Ntiango nazokalinga yango nyonso mibale. Voilà, ngai wana nazali kosala mosala na ngai, sala basala basala basalaka. Nazwi solo na ngai ebeni, na bandi kolongola nanu solo. Voilà, bomoni, botala ndenge sala bajo kosala, eza kitoko mingi mpo osalaka bongo, eza bien kolia vite fait. Voilà, nazwi mwa glace ya eboma moto nango wana mpo ekaukakauka te. Basalaka technique wana, natia yango bongo. Ngai wana nazwi mbisi, wani mbisi elowe kitoko, bikasa mpe eziki te, boza komona. Voilà, tala mbisi na ndenge ebeli kitoko. Voilà, awa pilipili, na ba aubergine na ngai na litungulu na ai. Bomoni pilipili, litungulu, ai, aubergine. Voilà, ni kolongola mbisi na nga basende mpo na nde ya ebien. Oyo sikoyo nazolongola mpo oyo na kosala yango mélange na liboka, na kotuta yango ndenge bozali komona kaka wana. Voilà, ngai wana nazwi, bandi kotuta. Omoni biloko na nga, nini nasalaki wana oyo nakalingaki aubergine mike, nakalingaki na solo, nasangisi yango na ai, bitungulu, nazwi sukali, natie mungwa, natie nini na goût, nazwi na sauce ya jame na ngai ya crâne, natie. Ngai nabandi kotuta yango. Légume na asi nalambaki déjà, nazwi susu mbisi oyo nalongolaki mikuwa wana, natuti yango, nasangisi yango. Pomoni nde nazosala, pomoni fo ata ndenge ekomi. Voilà, oyo solo solo, bosalaka solo boye, elongolaka pululu, omona solo esala bien na biloko. Voilà, sikoyo napesa pilipili, kaka pilipili ya pamba. Osali sosi boye, omoni kitoko, nabandi kolia. Bosenga bopesaka ata pene bon appétit. Vraiment, bolambaka boye, eza bien mpo na santé. Voilà, napamboli bino. Oh, si vous avez aimé, commentez, likez, partagez et abonnez-vous massivement.